Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend au beaucoup de la vidéo nanga. Ezanga wabino coach face na encore et toujours kaka ndenge boye baka na kati na page ya coach face na avant to kota na ba sujet différent ya tongo ya lelo to le kisaka ye mekolo na pe manatalo na première position abatela bomoi na ngai ya bino babone na ngai pe na ba téléspectateurs à travers le monde entier oyo nyoso akotombe na ba vidéo ya coach face na que le bon Dieu se souvienne de nous tous. Alors to le katotika papa na première position. Le reste, ça viendra après. Merci, mes amours. Merci, papa Banabitike. Yoshamasi, les lions de la tribu de Jidon. Papa Napesio, merci na lengo ba télévision na journée na makamanyo somo mo pe anzoto. Et comme si Congo na biso ensemble tozongi solo matondi na service kitoko sale longo na barkange nao ko batela biso na ba trajet musika to tamboli na ba transport en commun na ba voiture privée. Seigneur, tu étais présent, tu nous as épargné na mitambo monguna tikino to komi ngonga o sans sauf to pesio merci. Comme sama sans ona melonga na ngai to pesio merci papa Banabitike. Na eko tika bomo ina ngai ndaku na nga bana na nga ba projet vie na nga pe na ba abonné na nga page na nga na maboko na oyo nyoso to koloba na kati na page on Nzambe a déjà préparé pe planifié na sagesse l'intelligence otie na kati na nga Seigneur koba toujours na ko multiplier yango et sunga bande ko à travers le monde entier et sunga communauté africaine na oyo nyoso ko tomber na ba vidéo na nga il y a quelque chose et c'est bakisama na bomo ina bango to telemeli monde à ténèbres to telemeli bato misala molili to telemeli bato ba radar sans fil ba communication na bango na kati na page na nga mungu na zane sikate to protéger ba différents vidéos na nga na sina makila no masantu bomo ina nga imoko coach face na pe ya babone na nga ndaku na nga ba projet ya vie na nga batela biso na kati na kombono le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille kaka ndenge tolobaka tokutanaka chaque fois ko solo la coach face na tango ayaka boya alobaka makambo kitoko ezalaka po awa na lobaka eza ipa na biso ici c'est chez nous apa njo kwetu ande pa biso coach face na lobi lelo lisese ya kitoko conseil ya kitoko o eza kotala intimité na biso ezala ba papa ezala biso ba mama lelo toza ko solola parce que communauté na ngai tolingaka kobeta lisolo ya intimité te po soki tolingi toloba likambo ya intimité okomona balion na balione ba léopard babimi na zamba baye kotia manzaka na bango baoluka ba dévorer coach face na kokanga munoko te na koloba eza likambo papa apesi ngai mabende natangela nango classe yanga eyende boye Nzambe akitisi alobi kende sunga communauté nao sala kaka ndenga tata na tindio nazana ya kobakisa te nazo sala ka lolenge Nzambe aza ko guider ngai o to bima na kati na ngai zanga ite juste quand nazo ka temps ko décortiquer mais le reste papa emoko déjà pesa ngai alors boya kana bino te pona koluka ko dévorer ngai boluka ko lia ngai azoloba nini mais par contre eza ko sunga yo eza ko sunga bana na bino eza ko sunga mwasi na yo alors pourquoi koluka ko critiquer pourquoi kolinga koloba n'importe quoi communauté na ngai bolonga na kati na bangwasi bolonga na kati na coquillage Afrique fait aux à la développer bolingi ko kanga munoko na bino makambo intimité bolinga katelo bama coach face na aena yango ekolobama pe na ndenge ya propre sans que toza na vulgarité toza koloba chaque chose na kombo na yango tokosunga bandeko na biso na kati na page na page ya coach face na lobaka mwana 10 ans mwana 8 ans kozala te awa il y a que des adultes parce que toza ko apprendre ba o ba yebaka te baza ko apprendre coach face na yaka kobeta tolo te musala eza komona na basango eza kokende pe bato baza kobika oyo baza komona bamona bo baza koyoka bayoka bo balingi batia en pratique lelo toza kosola pona intimité na biso ezala biso ba mama ezala bino ba papa intimité eza ko concerner tous les deux côtés en tant qu'un être humain mobali na mwasi bande ko tango Nzambe akeli biso tozalaka na différence ya biloko mibale ba papa bazalaka na bubulu liboso na yoyo na sima biso ba mama tozana Jessica na yoyo na sima alors biloko wana mibale wana ezala ya ba papa na ya ba mama bande ko il faut ko yeba ndenge na ko entretenir yango en tout cas lelo tozoya ko betela yango c'était surtout Jessica na biso nini yoyo na biso ya sima yoyo ya sima ezala ya mibali ezala ya basi ezala keloko moko zone moko mabe makasi mibali
ebele balumbaka solo nye basi ebele balumbaka solo nye en tout cas lelo awa toyende ko lakisa lo lenge ni mwasi akokene kozwa bopeto ya kosokola sima na ye mobali pe la même chose parce que biso tout wana yoyo papa kendaka toilette ya munene ngai pe mama akendaka toilette ya munene alors ndenge ni na koyeba ko entretenir sima na biso to sokolango ezala solote au moment où toza kokende intimité moninga azala na kati na etufuma te parce que papa mosusu okomona papa lingaka to bayembaka papa sikota ngozolo banayemba elongezo pusa na pembeni ya yoyoti yoyo kuna siko soki eza bien te yoyo soki suki eza ebele suki wana etushaka salite ya monene suki ane kata marate suki ane suko marate na ba produit intime lelo coach Fez na lobi toza ko solola il y a boire et à manger ici. Il y a boire et à manger ici. Bon bakoloba baloba na bango mais coach Fez naza ko avancer po bana na ye baza ko bikisama bande ko baza ko kangolama eza ko sunga communauté nanga je suis fier de ça. Alors toye komona ba mama ebele baza na difficulté. Mwana nanga moko yeko benganga ayebisinga lobi coach Fez na nga soki na kati basuki na biso ya mapeka nazalaka toujours na ba bouton etika kangai 2 jours après rasage na komaka na ba bouton ba irritation ya kamakasi na yebisaka bana nanga na kati na page nanga ya TikTok ke tango mutu akataka basuki ya mapeka osimbi big Gillette na yo big Gillette bandeko basimbela nango kana position moko soki osimbaki big Gillette boye obandi ko kata nango basuki na biso ya mapeka to ya se awa na Jessica to epa ba papa likolo ya bubulu to na yoyo na biso na sima bandeko avant ya kosalela big Gillette basalela ka big Gillette sekete pona ko katela suki ya mapeka toujours il fallait kotia gel alors gel ekipakate ozuka ka gel oyo sukola kanango otie fulufulu ebele na maboko opakoli na se ya mapeka opakoli likolo ya Jessica na biso ya basi soki eza ya papa opakoli likolo ya bubulu ya papa awa elemba alors savon mousse ya savon eza kokende kolembisa ba poil moko ezalaka na nzoto na biso za ba poil rebelle ba poil musu ezalaka racine nango na se eza makasi alors tango za kotia gel ovandisi yango ata 2 minutes likolo gel wane kokota tina se na musuni ya nzoto eke kolembisa ba racine ba oyo ezala makasi pour écrire ba problème te alors ce que ça les geloté toza na gel intime okozwa pe ka gel intime no tina maboko na mai opakoli na ba poil na yo ozeli moi 1 à 2 minutes après ko simbela nga big Gillette na okomi kolongola na expliquer ngo déjà na page nanga na sala pe pratique nango na mwana nanga na tia na lakisi bino mwana nanga na kata kaika mapeka na ye na big Gillette parce que il a déjà 12 ans et demi a comme déjà grand garçon alors na razaka na big Gillette et bimisaka mwana nanga ba butote ngai moko na témoignage vivante na sala la big Gillette et après rasage na ngai na sisaka bongo na niki mapeka nanga na citron bino moko oyebe efficacité ya citron vert ngana ba toujours citron vert ekozanga na ndako mwana mwasi nyonso te ezala papa ezala mama ozana besoin ya citron pona mapeka nao ozana besoin ya citron pona yoyo nao na sima mibali na basi biso tout tozana besoin ya citron parce que yoyo na biso na sima mapeka ba papa mususu solo nzoto makasi tango tozokena intimité tango totokaka mwasi azokoka isusu te. Mais par contre, ce qu'on semble la citron comme on a kokanga so amutoki na sima kuna pe citron et que na aussi ça solo solo na biso ya simezala kama be et me makabatu penza mona ke dérouter muto ko resute et ko kenina muninga na ena intimité ba papa na ba mama boyo kanga tango silisi ko sala rasage na obongo okati ba poil na o ya mapeka koto na yoyo ya sima na lobby citron na liboso te bande ko na lobaka chaque jour zone na biso ya Jessica liboso ya basi ko sale la ngona n'importe quoi te o ke no me masoki jus ya citron o me manine bande ko nga pardon nga na conseil na nga bato ngote na yebi kaka place o bato basukola kana citron eza na se na mapeka na biso na yoyo na biso na sima po eza yoyo eza zone moko mabe salite na biso ya munene tango ebima ka salite na biso ezalaka kitoko te solo nango ezalaka mabe esingaka toujours neutralisant moko neti ba gel ya bien boya Dove na ba gel intime ya boy o nettoyer kuna na sima peza po solo ezala bien alors tango ko silisa ko kata ba poil na yo ya mapeka ndenge na yebi
bebisi mwana nanga oyo azalaka na ba problème ya irritation ya ba bouton na sina la kisabino bozangaka huile ya kokoti bio te mwasi nyonso na ndako atanki ozana mwana ozana bana ozana papa huile ya kokoti bio c'est très important parce que ça nourrit la peau ça embellit la peau na vaseline na biso na expliquer makambo vaseline oyo avant na makambo vaseline no ya erengi na sina expliquera histoire ya vaseline na huile ya koko pour na kosunga mutu pour na ba irritation. Parce que tant aussi ça encouragé na se mapeka 2 jours après mon poussé comme à makasi alors ceux qui ozuma boko noka kolegisi na se wana boye ba bouton wana eyaka kobima ba bouton nezani ba moto ba poil oyo kataki na big gilette siko ngeba na ko manifester et ça la buzoba nango et pour là et comme on crée ba problème alors toi tu ne touches pas okozwa kaka juste huile na yo ya kokoti boye ozui huile na yo ya kokoti ndambu neti na tia na maboko boye ozui pe vaseline na yo ndambu boye o mélanger après au sangisi au mélanger yango nyonso mibale opakoli na mapeka ebele opakoli ko toucher te ko kwanza te soki pe koto liboso kataki na yoyo na biso ya basi to na bubulo ba papa bo pakoli pe huile kitoko ponini mukusa ezala te e créer ba problème te na mundelu na biso pe asima la même chose kuna na yoyo ozui pe huile na vaseline o lekisi po kuna na sima surtout bato oyo bakendaka pe toilette bazana na système ya toilette ko kende na ba papier toilette toza ko solola lelo tango si ko kata kuna na sima bongo opakoli pe huile et ko sala bien po ozana ba problème te po nyoso na ba zone na ba poil bazalaka en tout cas bande kuna nga bo mettre en pratique ko sunga bino boko zalaka na ba bouton te parce que soko zo sala la big gilette oza sala ngo sans que otia mousse ya savon. En tout cas, au na problème ma peke comme on a bouton noir. Ce qui olingo zala bien, ça les laka toujours mousse, au tie mousse belé na ma peka. Au zeli 1 à 2 minutes. Après que vous big gilette na ce que banda ki na position à l'écolo, kataka kabongo ti ko si ça peut changer position te. Big gilette à zala bon, ce que changer position à obimiso ba bouton. Tikalaka na position moko tina ndenge okosisa. J'espère message yo ekole kapo sunga bandeko na biso. Mwana nanga ekole ba isusu mama Naomi coach face na nazalaka pe na problème ngana kenda ka toilette à chaque fois soki na koti toilette mwana mwasi s'il vous plaît ngana sali la kaka papier toilette après toilette nga munene na yo kaka mukusa coach face na loba te lelo ya boire ya manger ici boya bo vanda tango nga coach na oloba oh alingia loba na lobaka na tina mwana mwasi alobi azokende na toilette apamusaka na papier toilette asalela ka mai te bandeko ezaka te ba musulman de basalela kaka mai. Nous tous on va apprendre cette pratique là ya ko utiliser mai na ba toilette intime na biso ya munene bandeko mwana mwasi nyonso ezala mwana mwasi ezala mwana mobali bandeko okoza na ndako papier toilette ngana lobaka ezaka pona bana uswati mwa masuba upangusi masuba obwaki mais soki pe basalite na biso ya sima mususu ezalaka ekangami na nzoto na biso kuna na sima okopangusa direct osisi na toilette leka na douche bandeko leka na douche ezwelanga savon pe ntango ozokota na douche kokende osukula yango na mai ya pamba te na savon ofungoli savon na otie na maboko ebele olekiseli ngango na sima osukoli bien ozui soki olingi no savon ozui gel intime parce que ya lumbaso kitoko makasi soki ozana ngote ozui ata savon ya Dove ya mbuma alumbaka kitoko makasi ka lokola oyo nikelanga na sima osokola salite na biso ya munene mwasi soki auti toilette to mobali ko pangusaka na papier toilette te pangusaka na minute ozana toilette mais tango silisi papa ko lata kaleso te lobo bima na salon ke ovanda na batu lekelanga na douche ke no sukola ngo na mai pozala na kimia. Alors batu oyo bomonaka mwana nanga ndenge alobi azalaka na mikusa c'est tout à fait normal ayo ka mikusa parce que salite wana ya munene na biso ebimaka oyo toza ko benga ngo kaka eza eloko oyo eza salite. Alors estomac aniki atindikeli rein rese abimise kuna alors ayeko bima na sima na biso il fait que le cas na toilette. Alors tango za ko pangusa batu mususu tango ba pangusaka okomona mutu azo pangusa salite abendi na ndenge ya mulayi boye. Alors mundelu na biso ya katikati ya biso na ba papa biso tuto za na mundelu wana na katikati na sina lobi ya biso tuto wana yoyo biso tuto kindaka na toilette papa mama mundelu wana ya katikati yana bandeko bato ebele ba ko sukola mundelu wana te mundelu wana ya katikati na biso koloni wana ya katikati wana boye evanda ka ebele c'est ça les traces ya salite.
esenga ke fe sukoma na misapi na ma ozo gratter boye ozala papa ozala mama bande koza na bitide ya kosukola ka ozwi temps ya kosukola. Pourquoi komona mutu auti kosala toilette ya munene pangusi na papier asimi nzela bimi quelques minutes ya komoluka place ya kobata mapoba na kokwanzira kabatu ye wana kaka okende kotia maboko na biloko ya kolia kaka ye wana bino bato bokotaka na ndako bato kinolia ba mikate asaleli bino pata mikate yo ke kolia mikate wana bandeko eza salite makasi ezala ba papa ezala ba mama boza na bitide ya kosukola kasima na bino apre toilette ya munene na mai bo sali na ba gel douche ou soit gel intime. Korense kuna na sima. Tango silisi ozui ata vaseline to huile opakoli na maboko. Olekis oko adopter système anoko se sentir que osa propre makasi. Propre makasi. Ba papa ebele awa bozala kaso toza na intimité ozoti na mwasi ayemba. Mwasi azoyemba kuna na zone ana solo. Basuke telema lokola mavuba boy. Siko ozo bisa mwana bato akota kuna kenda ayemba. Akoyemba na solo wana bopwani. Yoko osala ka toilette no pangusana kana papier. Me ozo bisa mwana mwasi kende kuna yemba. Na oyemba nini? Na yemba na kacha solo wana pona kufati. En tout cas ba papa na ngai quelque part bino pe bobeta afo po biso tout wana yoyo. Biso basi to wana yoyo bino pe mibali bo wana yoyo. Alors bato na bato ba yeba kozwa ba soin ya bazoto na bango. Yoyo ezaka te pona biso basi. Okendaka toilette ya munene ngape mwasi na kendaka toilette ya munene. Alors osilisi na toilette ya munene kota na douche kendo sukola na mai. Petango osilisi ko sukola bongo oyo désinfecter maboko na yo. Pona koleisa batu salite te. Yango nga na lobaka nzoto ya mwasi na ya mobali toujours fait ozalaka na propreté. Ezala mibali, ezala basi ebele ba propreté. Okomona mobali mususu manzaka na katikati ya mwindu. Ye wana na papier toilette pangusaka kuna sima prere ba papier mususu pasukaka soki eza ya qualité ya bien te. Salita uti ko sala ya munene kote na manzaka ayela kateli bino fufu alie na bino bongo. Bozo mona makambo bozo mema ba microbe mususu na nzoto ezo utakaka na epa na bino moko. Biso pe basi la même chose. Koloni wana ya katikati wana ya biso nyoso na ya ba papa na ba mama. Ezalaka na salite na katikati siko bato ebele ba kosukola ngote. Ba papa ebele bolingaka otanda sima pesa biloko. Soki ya mwasi eza propreté koloni wana ta ya mobali. Papa ta azo kende na nzela normal ya Jessica me na ndenge ya sima. Soki yoyo eza propreté déjà epesa ka papa bonjour ya solo. Solo ebimi. Siko solo na déjà dérouté mobali. Talaka ndenge na zone ya sima mobali azela kango na ndenge ya esengo. Siko tango ba pesi ebongo solo ebima. Omona kambale gamango nzoto ba papa bubulu papa elembi kamba moko. Pona nini mama sukola kayoyo na ina sima te na ba gel intime. Mama tika basuke telema kwa suki ya mutu kangango ka suki ya maboko kasi. Mwasi na sima, papa na sima, il fait ko sala rasage. Avant qu'on rase on pamba te tia fulufulu à savon pour ba poil rebelle ane crélo ba bouton te ezala na sima ezali boso. Osilisi toilette ya munene zwa gel douche na auto gel intime sukola na sima papa gel intime ezaka te pona mwasi soki mwasi no atie gel intime na douche papa ezape pona yo pona sima mibale belo kotinda mwasi ayemba na yemba kuna solo. Ba mama ebele bolingaka ba papa ba lembola bino okokona kuno tie makolo kuno kombo kwa soso wilki me kuna na se solo. Oh coach fez na aloba te na koloba eloko ya tabu ya ngonde bozobo ya bato baloba mais salité evandi na banda kwa mipiku bana basi ebele mwasi azokende kosukola azosukola soka mutu babengane na kati ya douche ya ndako ne moko ya sukola kana seconde nyonso na nikobatela mai mutu nda futa mbongo mutu nda lukakati ba mama boy bananu ko entretenir nzoto ba mama ba papa pe boy ba ko entretenir nzoto ba papa ebele aboza solo nzoto ba papa ebele solo yoyo na sima ba papa ebele solo munoko bande konangai nyonso na ba hygiène na sina la kisa
mobali ala la kate sans qu'il a brossé. Moi si peut la même chose pareil. Okola la tepe mena mobali na auto mobali okola pe mete à moi si na munoko sans qu'il a brossé. Osoli ba fufu ba kwanga ba mbwengi okola la bongo na ba soloana. Quelques minutes kaka kola la boye munoko comme muza solo quoi dalle. Est-ce que pendant na moi supporter ngo pe mena boniko attention to balade pour les meilleurs pour les pires. Les pires en monter na ba solo bongo. En tout cas pa maman na ngala ba papa la ngai. Coach Fez nazo salaka musala na ye. Je suis fier de ma communauté congolaise. Nalobaka mwana mwasi oyo azo sala fierté ya Congo. Balobi à la congolaise. RDC lo kwa makasi. Coach Fez na azo sala toujours musala aza ko sunga bandeko na ye. Mundelu na biso ya sima wana bandeko na ngata ngoza ko sukolo 8 ans peza oniki wana na misapi boye to oluka gant spécial na biso s'il vous plaît gant. Gant wana zaka spécial soko sili so rincer o tia na sèche linge ezate gant ko ke na zone elongi non talaka zone ya sima ezape nzoto parce que serviette kuto ya nzoto soko tia elongi bimi ba bouton sikonde gant ozo sukola na mundelo yoyo alors gant wana za uniquement pona konika mundelo na biso yoyo po salite kanga makawana ba o bo mekana ngo sa expérience était bo essayer yango boko ya ko komela Coach Fez na oniki obenda ngona na maboko bo tchan oka basalite zobima o rincer ngo bien ozui savo lekisi eza l'habitude à chaque jour. Papa manzaka na tout le temps fait ko kataka papa okendaka toilette chaque jour ya si ya munene manzaka mobali kozala mulaite et puis mibalo na mona ka bango bakolisa ka manzako ya sima o bazaka mibali moko très dangereux na baka bazaka très sale. Comment yo mutu okokata manzaka nyoso zui manzaka moko tika ngo mula ipo sala ni poko tsaka batu na zolo to obendela ngo batu makila. Maboko mobali manzaka mobali pesaka posa. Parce que batu muso mona basana kati intimité boy papa zuma maboko akotisi mama na munoko. E mongo soki maboko ngo eza propriété. Oleisa mwana batu basolo salité. Ba mama bozo basoya ba mibali na bino na maboko. Papa yo moko yeba ko sukola yoyo na ona sima. Yoyo ekipaka te biso basi to ana yoyo bino pe mibali bo ana yoyo. Mutu na mutu azwa soin yoyo na ye. Propriété intimité ya mutu na mutu azwa na no ngo bandeko. Ba papa mususu komona akobanda makambu te azo yebiso yemba. E bongo na okiyemba kuna eza solo papa. Alors papa uti na toilette ya munene pangusa na papier na toilette zongelanga na douche ato so sukola ki ato za na bapaya na ndako. Bimisa coupé, bimisa pantalon, leka na salle de bain, simbelanga savon, soit hygiène intime, nikelanga yoyo non na sima, au tin de toilette à monene. Et aussi ici yako sukola sou maboko soit désinfectant tia pangusa boy, soit ta moi parfait mouké, beta na maboko, c'est bon. C'est bon, muto azalaka bongo bandiko fait quoi adoptaka pour prêter. Biso basi pe lokola. Basi ebele okomone artificiel kaka libanda wazo denda lolendo kuna na se olekate dans kosa. Coach Fez na osaka musala na ye encore et toujours na ozala kaka na osala nazo apprendre bandeko nanga bana nanga pe na bandeko ba yebite boyeba lelo po ba mabale ebele zo kufa otuna mobali boya te mère ete bolandana te. Ah, tes mères, c'est que aux hommes on a que mibale belé basa dérouté na basi na bango. Basi e belé a omo na basi mususu ba tongo la kate. Oh, ko tongo la ko sala lavage ya nzoto amutu c'est très bien pour la santé. Pe pona yo moko. Okomo na mwasi mususu baso ke l'intimité, okomo mi se ba mi pepe solo. Oh, na sali yango exprès, o sali yango exprès. Si qu'on a au kata mon nzambe na lola et ça passe pe mawa ba poire ça coûte combien la pharmacie soko boyi ya pharmacie ba poire na kotongola eza na kisi moko na bosani kombo nango oyo bateka na pharmacie uniquement kaka opirige et sukolo libumu ba tisane pe koma nango ya kolekisa libumu mama omoni salité na biso to biloko to liaka ekendaka ko vanda na nzoto na biso des fois comme ça biso ba mot de tête
des fois, il commence à les renvoi. Des fois, il changera même sur la transpiration en d'autres moutou. Parce qu'il y a des tonnes, il y a des foufou, kouanga, mbwengi. Et c'est télémisali, boumé, comment kaouan, nyama moko ba saka, en Afrique, ya tindi karabanye, nanzela boye, asala kango boule, nyama saka, tala li boumou mounen. Basi ebele na mibali boumé, télémaka boye, bali boumouane, comment na ba tonne, ya sanitaire, mineno, ya biso to salaka. Mais aucun jour à penser à Kotongola. Oh, bah, il va rater Kotongo les arapons à purifier nzoto. Ozo sentir nzoto eza bien. Hein? Au moment où nous sommes à koka so tate papa ça ba mouvement na mbetu po azo banga ko bimisa ba gaz ya solo. Hein? Po ye ba gaz ane se koma kaka pembeni ya nzoto. En tout cas ba maman na ngai, bande ko na nga eza na o makambo na zolo ba eza ezotala tous les deux côtés, c'est vice versa. Côté à ba papa na côté à ba maman. Ba papa fait la même chose. Mi bale bele surtout mi bale. O komona mobala komona libumuka sokaza na zemi. Nyoso na nini batoni ya salité si vanda a tongola kati. Aya na poto ça fait 30 ans, ça fait peut 30 ans ya tongola te. Siko muto bonga bimisela bino gaz, boko vanda, bo vanda te. Or kotongo les alaka bien et que na ko purifier nzoto. Oza saine. Hein? Bande kunanga. Coach fez na zoya ka kosunga. Ezali kabonzamba pesinga moyena bombango ezateo. Toko partager na bino po boza bande kunanga. Toza awa boye, oy botie 50 nga pe 50 to sangisi to simbani jusqu'à la gare. Et to diminuer makamba divorce na biso na poto parce que mi bali ba pesa ka raison. Ah non, nga na zoeli deuxième femme parce que mère a parlé kuna non, bilinga mère a salité fort. Ba maman boya bozwa formation. Ba papa ba leli trop. Ba papa bino pe ba oyo bokokaka makambo te. Coach fez na bi boya bo vanda bozwa conseil bien. Yeba ko manipuler mwasi na yo. Mama yeba ko tia bo peto na nzoto sala papa kitoko. Basi ebele ba koma na botela déjà bana 6 a okende api ndenge to na poto calculer passion alimentaire bokosa ka ba mama. Yo zo vanda salité pour mobala na supporta ka salité na po azana place a okende te ko futa passion alimentaire soki akei. Mais bino boyeba ka makambo te bokasa ka leta ngwaza ka pona biso basi. Non, leta zala ka matata e boyebango. Soko sakani pe mbilinga minga yo ndoko bana ko dédommager mobali na yo ceux qui ont un mariage illégalement, ont un mariage illégalement. Oh, ceux qui m'ont montré que ça va, et aussi ils sont yo salito changeate comme quoi kindogi. Akokende nae. Alors bon ka koti akimia, yo kanisi ceux qui ba katele passion alimentaire ba okalikide tikuna keye pe akolia ko futa nda kwa kozala l'aise. Alors nous sommes pour comme la bisoté, to luka to tia eloko na place na yango. Maman tia bo peto na nzoto po attirer toujours papa. Okoza la maman bana 5 o pesa ka lengi. O leki bo papa tala lobi na zana bon bien. Hein? Papa pe o leki boye nzambi. Ba papa musu ba pesa ka lengi susu te. Ba papa o mona ka papa asa koma na eka kwa na tangwa mulolo iki mama ba pantalon koma ka likolo atolo po anini. Papa pese lengi mama tala ka côté mususu te mama zala kabi mon mari il est beau il est chic bolingo na biso zo vivre kaka mibali na biso na poto bokoma kolinga kominunela mobala alingi kama kamba kozwa mbongo alingi kosala misala mibale misato ponge koma ye ndambo sikoyo mwasi ta muso koluka mobali nanga sepelisanga makambo ezo simba lisusu te. Ba maman pe pareil. Maman on a pe maman na sina bota koma ko latela biso ba chapeau de bain koma kaleso abana. Ozo pe sa mobali elengite mobali siko soki akuta na basi ya bien. Akei. Bandeko. Eza intimité na biso. To kana to tiango bo peto banzoto na biso attirance physique ya mutu. Il faut attirer mobali na mobali no atalo ba bi wao. J'ai une belle femme j'ai un bel homme vraiment. Mon mari, il est beau. Ça, c'est un bon français, un bel homme. Un beau candidat qui coach fait dans le lobby gaffe. Non, non, c'est un bel homme. Ils ont raté un beau homme. Non, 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 un bel homme. Voilà. Alors, moi, si je peux faire la mon mari, il est beau. Magnifique. Oh. Bolingozo kola kaka. Bolingoza ko se régénir. Bolingoza kaka ezo bakisama. Bolingozo sala kaka lokola nzungu ya nyama soki basisi kolamba sauce tango mama balolaka sauce ezo balukaka bona misuni. Nde bolingo senga kefeza na bongo.
Mais ba bolingo na biso lelo ebele koma kaka lokola fufu ekangami na nzungu ezalini basi bazopesa su elengi te mibali mpe bazopesa elengi te bokokende ntina intimité na mbeto boyino nyonso bozopesa na basolo kaka ya nzoto koto osola munoko basi mosusu okomona mwasi azoki osala intimité aza na shingome na munoko mais ça va pas ou quoi méfiez-vous na baso baliaka bashingome balumbaka mauvaise haleine lukelanga bicarbonate nikelanga munoko sukola munoko tongo poka mauvaise haleine ane elongo mwasi alumbaka mauvaise haleine ta tolalaka na butu oui soki eye na kati ya butu c'est normal parce que munoko ekangemaka bisika tolalaka na se apongi tomiyebaka esu te oui luka olumba mauvaise haleine na 2h 3h du matin pas pendant la journée comme ça olekla opesa mutu bisou mauvaise haleine coach fez nazosala ka mosala na yaki coach ya kosunga ekolo na ya kosunga communauté na ngai ya kolongola bapapa na kati na makambo ya bilinga mabe bamama pe pareil totala nanu nini tolingi bacouple na biso etelema bacouple na biso ezala bomoko toza kaka na bamakambo moko ya kokanga makanga mezanga ntina mwasi azokende kosukola seconde abimi kuna nyonso naobanga facture mai motu nde afutaka yango ti mais si comme nzoto nezosala salite quelques minutes okomolumbela bato soya mapika quelques minutes koto na se komi ya kopola solo yoyo kuna na simonika kate or motu azwaka te ya kosukola yoyo na nsima na Jessica biso basi mpo bapapa bazaka na zone mibale na se ya mapeka na yoyo na bango mais biso basi toa na place misato esengi tosukola yango bien mapeka na yo Jessica na yoyo na nsima mais yo siko soko kotaka na douche osalaka 3 secondes pour facture mai koya ibele mama oza mwasi ya salite siko soki bazole mbanda na libando komo lela lukana no bana ko revoir vie na ondenge za mabeti ngana lobelaka toujours bato bayaka epa na ngai ko luka coach face na coach face na bay na ngazo sala infidélité na ibisaka mama otali rétroviseur à vie na ti mobala na bima libanda oyebi ba défaut nini yoza nango alors banda longo luka ko améliorer na place yo lela zuwa banda longo luka ko bongisa ah oui coach oza na raison yo ko sukolaka une fois mobala ki okuta na mosa zo sukula deux fois la télé moi nuisette apesi moi seti to leza ko denda yo la lela kaina ba buluzu na ba kolana ba legingi aotala o otinje libanda ba papa o moi sa ko ya chérie bisous yoana tikanga mobalo pesa ka goûter mobalo comme quoi koko moko boy est-ce que galisi moi ça na kozala isusu na opeza bien a comment rêver ba copain ya kala ya honde bomona ka ba relation ba fidélité za kokota parce que moi c'est azoya moi c'est rêver bolingo moko mona ça na jona nga pour penza love moko ya bien oh ma chérie ça va mon cœur laisse-moi tiko toucher nga boy alors kende car na ona seyo ke osana ki mosala soda po yozana mobilité ozana mobilité en tout cas matin o esunga bino bo peto na biso ya nzoto to luka ndenge nini na kobongisa ba couple na biso mwana mwasi ata soko balite bo peto etali pe yo tozaka te pona couple moto ako vivre pe sans kia bala mais tiaka bo peto na nzoto na mbe koza pe kana kope ata lobi okobala te mama me kope akoza pembe nao mwasi pe akoza pembe nao ata soki ondo zo ba déception ba tonne ya vie mais mwasi akosenga raza pembe no to mobala akosenga za pembe nao mais zalande bo peto mapeka munoko Jessica yoyo ezala toujours nickel. En tout cas, coach Fez na lobby a commis ko chiter atiki bana nae. Abonnez-vous toujours massivement na kati na page à coach Fez na. Il y a toujours à boire et à manger ici. Awande panabiso ici c'est chez nous à Panjoko et tout. Moi na Moswahili à la congolaise toujours na kati na action nae ya kosunga communauté nae. Abonnez-vous massivement. N'oublions pas aussi d'activer cloche à notification à chaque vidéo, à chaque conseil. Coach Fez Nathan Wazana Kati na page nae, vous allez déjà averti. Merci beaucoup, bon week-end à vous et à la prochaine. Bye.